Masanga batika yango bongo te talaka. Bon, Congo oyo eza ferme na ngai. Congo on doit changer. Ngai tala natika Kinshasa nauti poto bato ya poto basala eloko te me tala makambo osala nga baninga mosusu na poto bosekaka biso tosala eloko te naye nasali ferme na kwangwa tala makambo osali nga olongoli biloko nyonso banyama nyonso oke na bango sikoyo na obetela moninga nini lisolo yaka na kwango somba zamba amawa nga nauti mboka mosusu navandaka na belgique me naye natongi ndako ya boye na katikati ya zamba bato basalaka awa bacongolaise na bacongolais me tala makambo bosali nga ferme etikali vide nyama aza te nde soso aza te pusa kuna bamona me bolobi kaka kisekedi abongisa mboka kisekedi abongisa mboka me tala mambo osala soso te eloko te nyama te moyen nanu tokita kote bamabata basila eza te sikoyo nakobetela ndeko nini congolais na belgique lisolo aya mpo asala makambo na mboka na ye congolais lamuka na esprit ta nde bosali nga bon moto aboya ye place oyo atiaka mbongo ne nyonso bolingi nasala avc nakufa mpo yo otikala na mbongo oliesa bana no ubi olia yango na libumu nzambe apambola bino nga naya na kwango nabimisa mbongo na nga nasombi mabele oyo malamu nasombaka yango na mbongo te nga bana oyo nyonso bayebi courant likolo na nga bayebi ndako ya tole likolo na nga me malamu nasombaka mabele oyo na mbongo te naoloba na nkombo ya yesu masiya oyo alie biloko na nga ata oyo akolia nguba na nga eh, soko yesu alandi yo te bomengo na yo nyonso etikala epa na nga nga leo na olela ferme etikali vide nyama aza te taba aza te meme aza te me congolais na otyango na facebook oyo alie eloko na nga to azwaki nguba na nga okokota na se ya mabele okotikala esclave na nga que dieu vous bénisse.